Mbote na batunia so bakozwa libaku ya kolanda biso partout dans le monde. Eza bongo équipe nationale nde lelo toyeto sala analyse concernant makambo ya Diana Makila ba obsèque na ye ekendaki ezongaki boyokaki yango kasi lelo vraiment toza wana pour la kopesa bino ba vraie source ya makambo yango ndenge lekaki sino bo s'abonner ebele na chaîne na biso kitoko boningaka mingi FRM TV ya Fondation Roland Mangala balobi yango nde base yango nde force yango nde pifo po pesa bino ba actualité ya solo bo s'abonner ebele bozala jamais déçu nazanga moko te na plateau nazanga ba confrère nanga na bango nde toko panza teke toko kota vraiment lelo na profondeur ya analyse na biso na makasi ya réalisateur na biso Richi Watumwa akoki kofongola biso na pesa déjà ba invité nanga mboti. Bonjour, Naomi bien na plateau nanga. Bonjour Gogan Suprême. Bonjour, Yans. Babi Mutatika Bitumba na défaut. Bonjour Delix, bonjour. Bonjour Yasmine Sakula Patrona. Bonjour Première Dame. Bonjour la patronne. Oui, bande konanga boyo qui introduction na rande na hôtel ko sala na bilelo vraiment to vendre la nan makambo ya obsèque ya Diana Makila ndenge lekaki. Première Dame na pesio maloba selon yo ba obsèque wana eleki comment pona yo. En fait, selon moi, il est qui en bien. Ndenge to bandai kozila, ndenge to bandai koyoka, qui est dans la désordre babitua parce que il a qui que oh là oh yoka na toi oh qui ta place wana te mais to moi bato ba yaki, mambo il est qui en bien. C'est comme ça to kuna bango na honneur ba artiste ba comme ça tika ba œuvre na total la to sepela ngo oh c'est bien na Diana te na invité mais Diana ça musala kitoko pona nga elle est qui bien. Ba oyo bazaki na idée peut-être ba ya po ba faucher ba bebisa en tout cas bazaki mambo ba kipa ka koko ba kipa ite okoya mamno mais ka kipa ka ko resala ba kipote po matange le camara po na nga en tout cas Diane le kanji ba kunje no nya seja bon. Merci beaucoup. Mutatika Bitumba Deko, Gogan Suprême, yo zalaki vraiment les bandetons ba venir bandaki ko salama Olanda ki yango pe Olanda ki yango vraiment la profondeur. Mais subitement tant to komi na suka to moni Gogan abundi. Qu'est-ce qui a fait que Gogan abunda? Problème en zalaki nini o koka ko se maîtriser te obunda mokolo bozalaki ko sala réunion ya makamoko ya important pour na kundani ko na. D'abord to rectifier mukie na bunda kité na beka kile kinangai Jérémy avec petit frère nanga parce que moni le to mo confondre makambo. Trois artistes sur ba collègues mais ba âge ils arrêtent différentes. Quand on pense que ngani na na bo manquer jamais joué de long de respect. Ata ou via tani kama pena kana le encore parce que on va nous décider de au manquer même tout papa master de respect moi qui ça la maté est-ce que ba petit na biso ba yelelo to ba youtube on peut na ngo voir ça là encore manquer no respect ai dit que atana manquer na ngai ata ya bengi na la film était pas ben ngala na chaîne beaucoup na oyo tout ça ba musique na biso pour me ça qui ni Jérémy aza frère na petit frère na tout ça na coupe président na vie de loin ayebi ma belle oh tout ça na vie. Mais na kamwa ki yango lwa koloka ngana obenga mutu ona yebi mutu na kwa chef na ye lor maman na tanga kombo mais ye akale mutu na yete o ya temi na ye eno manka ele ko papa ngalfa abenga yo par exemple na nga franchi ko ko même yo so na kango ko kete ko na bude de papa ngalfa ele ko se pata yango mais na kamwa e baluki na forme mutu ko wande ti o tinga teme na nga abenga mona musala belevi ya oh non to za batu quand même ngapi na mona musala na chaîne na sala ka bafuta nga ono finga je mona musala ndeni et pas belevi kuna azora mona ye e batela ka ye ara pe konna na mona na poto par rapport ngoko ma défaut mais on est dans un problème contre yete mais contre belle vie alors babilo ko wana babilo mo ko esa salté ça bien dit na senga ba fanti na vraiment ba pardon belé pour banda makamone bandi na l'équipe pas mal de mission pas mal vraiment moi même na matanga na kwa yete o no mo ko ndeti ba otala na trop caméra ya kabato makambo na no kimango ba fanti moi senga no merci et ni pardon pena na o le kaki na première réunion pas major de Sadidi na ko se maîtriser te lokola mukolo na betaki ndeko likofi en tout cas na ki côté de la surtout pour botanga ba page bo limbisa na vraiment soyelo on a tout banda tout na vina mobimba donc voilà puis moi déjà côté que
balingaka yo bafani na yo pardon mais eza na ndeko na yo moko mpe ya mwasi azobeta libaku Belleville mpo babengaki soki selon bainformation tozozwa yo obudaka Belleville olingaka ye te mpe oteyemelaka nyonso eza ya ye na yo moto oyebi Belleville na ndenge bosala baparcours na bino ya ville loba nini okoki koloba emaîtrise Belleville mpe ekanga bato batiaka solution na makambo bato Gogan Suprême batataka ye boudeur orgueilleux impoli makambo tu eza ya mabe ezalanga siko nga asepele yango mpo nini nayebi ke congolais soki akoki komanipule motu te akomisaka motu oyo balobaka wana problème ezaka Gogan Suprême aselesa affaire na facilité te Gogan Suprême afukamelaka motu na facilité te Gogan Suprême aza artiste comédien Belleville artiste comédien aussi asalaka vie nga mpe asalaka vie na nga je n'ai rien à voir likambo nakotemeliti makambo nakotemeliti makambo nini ngai ko na travaille na groupe moko te na sika osala na chaîne ne te likambo na ye te totokotela mpenga na eboye todise likambo bon soki jérémie asalaki yango mpona bongo ezalaki préparé wana etalika ye nga de asengi bafanti na pardon na bandeli na Congo soki boka komanipule yo te babinzo orgueilleux impoli boude mpo eloko mpo balingi osali osala yango te donc nga mpo baviku te mpo na maboka ezalaka ke nga okomanipule nga facilité te mpona miyebi oyo naza biso okembi na maboka yasmine moi j'ai répété du lundi au samedi pendant 9 mois sans télévision na répété à kaka nga nasala maboka oyo vana kili osali kasi baponi otourne YouTube te bano ba lelo ezango na facilité maki bokongo la chaîne na ye atale ye no jouer to ko tebi no bia ya jouer on a pas mon na ye ya on monde que moi ba bibi na facilité ba oye ba facilité ba o manquer ba de respect na bien po a bibi na facilité a ta vous allez venir na mbebo moi c'est moi poto ya peke ya linga te $50 voilà biso fa anakin na moi ça poto te na Gogan Suprême na futa parler cher na vendre na peine moi si bien na moi ça poto te nasala maboke maboka moza poto te nayebi yango te nasala maboke mpona vie te nasakile mpona vie sikoyo asala makambo wana tu yango esalaki lelo tomona baklik komi klik oyo bapede klik oyo balesbienne soki oza nokuna te baolingoka te yango mona sasaki filemona nabaki mikolo babengana bafilme te mpo nini batasika basangele yenga basangele yenga mpo nini nga nazakuta vérité epona kokufa na vérité na bandeli nga azaka facile à manipuler te yango babenganga orgueilleux boude impoli po bakomanipule nga nde te puis nga na mona kofukamela maboke te po apesa nga role nakoma filme na role nga moko te komoni lelo ndenge mama ekomeli justice to eboboye eza ba vie privée na bango moto mais boboye bakakela théâtre 100% bamolela bakasima wana so balingi bakenda bino na angle baisolaki pululu nde mpe baute koisole diana te memi après bino nyonso botie na boisolaki mpe isusu baisola pululu selon bango mais pulu sikoyo ase bokakeno a pulu peut-être pulu akufaki oponeka dangi star ntango mosusu bato bosala fiere bakufa bakolela bango bongo diana makila mpe baisolaki diana makila Diana bolobela star quand Diana annonce maboke bebomona bareti bon moni hoto lobaka moko yo na bikino il faut qu'on manipuler pour ça rote mba dia peto bakufi na ba bloc ona parce que bazaki trop simple nga na simple te na facilité nga bo de nga fo bano na fier ha bu de tango ya ko na ni bongo te na pino impression pour bango na musika ba dia ba ala star mais star mo simple facile amba muno to boso na bino na muno to na bona musika bongo to na boy eza muno to na Yasmine atala ko banga ko fort jo akwa poche bo na facilité ko banga ne longo no so ngati na okupa na gada ke longo bango tu ba tanga so yiki on a ndoki on a demo et puis on a 11 on a 3 minutes à répondre. Merci beaucoup Gogan boyoki déjà bisoki bino bafana ebomona ete ndinga lekaka boye bake batasima baseni bavandela donc cop yango ya ko isoler baninga zo continuer série pe ya Gogan et bandi magi beaucoup moins mongo ozalaki pe sur place na morgue ya cinquantenaire omonaki comment est-ce que makambo se déroulaki omonaki guerre ken pelengaki a créé entre Cléo na Malika selon yo ça analyse wa ndeni po esika ya kolela mutu baninga babongo lango ring
Merci beaucoup, Yasmine Sako, et puis merci beaucoup à l'artiste et musicien. Assistant à Mingi, l'artiste et comédien, il n'y a pas si tout le monde qui bina fila zalaki tout le monde qui artiste bazalaki bile même artiste et comédien bazalaki mingi tout le monde qui baza wenge musique à maison mère il y a ouvrir en son de la le roi de la forêt bazalaki wana tout le monde qui oui badina bazalaki tout le monde qui ba pi Roger bazalaki donc musique bazalaki bile tout le monde qui peut faire même c'est le ayaki tout le monde qui peut ba click. Tout d'abord, on a appelé Nzambe merci parce que Balobaka, nous tous avons na kimia, ma ramené les cas na kimia. Matanga Diana, organisation en tout cas, et les cas qui bien. Tout le monde qui soit les acquittés, qu'on des acquittés, tout le monde qui vraiment. Et en plus, c'est là on a remarqué que bateau baya qui na envoûtement wana, n'y a ce bêta qui poto. Parce qu'ils ont ba clic à bateau banda c'est là. Eh banda ko, ils ont clic moko parce que nga na za te pour tanga ba combo pour na full ka bateau. Non. Moi na mon na za na te pour na ko full bateau mobo. O ba ki na matanga, ba ko laksa, il y a ba noir balata ki, o da ki pe na mona ko pe belé trop pe na matanga ngo, mais bon balata ki on pas ensemble. Basala qui a mon locola collection la qui collection te ba ki kolela moi so Diana Makila autant tout qui ba photo les misu ba hotel maté ba ya ki na bout ba ça des autres Nzambe épargna qui tout monde qui peut Ken Piana en tout cas Ken Piana na tangi comme on est parce que Ken Piana vient nanga Ken Piana ba vient nanga pena katia tongo pa makamusu ba vient so mo sala ba matanga eza ba makamoze ya kala eza trop archaïque. Pe makambone renyanga nango lisusu te eza ba matanga kala to mona kino ba bazoya artiste wa ye ba yambi mudamdo azolakisa ko lakisa makambu na ye elo vient so Ken Piana sala kali ngasa neti ba sona na style qui pa qui ta fokaki au comprendre en tout cas ba bentano boy skizenga pona mo oyebi banalisi mususu ngem de matanga mafuta komona muto asimba micro muto batu balandaka ye ayi place moka mawa alinga sa bito spectacle. Biso to yaki wana pona kolela Diana. To yaki wana pona ko rendre ba dernier hommage na Diana. O atiki bana na basta so bato mususu na mincho depuis akundi Diana na ba keta ko ya ko tala bana anate. To yaki te poto mona na ba Ken Piana ba ko sa ba desordre na bango. To yaki te to mona ba to balonga mibali ba koma na bango basi pona ko sa ba desordre na bango. Non. Donc tango koti na monde a opesi position na yo. Que non yo aki no mobile comme no moi si gardez ban na yo bato nyonso te ba côté na monde na bino biso auto bani ba théâtre kala nga lo bango nga bani théâtre na 2013 chef na yo avant pembeni nanga na zo chance bango bato ba former biso mais ça te que na koma na niveau bato tout le ba koma ça te que na changer na koma mobile pour un succès ou bien que ba sokolanga pour un succès nga na lo baka na zala Nzambe bato ba yebinga na zaka fier parce que na yebike deux personnes attendent libanda ba yebike magi bokungu mwana monga zalaka en tout cas tout changer un peu comportement matanga eza place où dans zaka conscience matanga eza place où to milelaka moi je dis ma mustari kitaki pour na Diana tonga na okufa na milela te bato so bato la do to lelaka to milelaka biso moko yo ko sa désolé matanga muninga bongo ya yo na mona ki bato mususu elo senga pasi mona monso à théâtre oyo aza maman biso tondo tari mais robe oyo lata ki moi je me demande à éviter non robe wana maman mukolo na éviter chemise donc maman wana na benga maman parce que aza artiste mon cas la fierté na biso ngana banda tanga bano sa théâtre te faut que tout le monde théâtre banda peka côté ko envie mais alati robe chemise ya mukuse awa ati cycliste na kati puis azotama azokitsa maman donc to ko bongo tanga kombo ko take mutu conscience mutu en plus pour ça artiste comédien mais non lobby boye pe ndana lobby so ka telinga esika zali azaki yemoko azaki yemo mamana azaki yemoko na chemise o la teki na matanga ya Diana et puis mutuna ngesuna festé vraiment Bijou la reine en tout cas Bijou la reine ton na mona ki Bijou la reine apesenga azong senga ye kutala ki ayeba matanga na Bijou la reine star aina suki ya balabala azangi perruque te azangi chapeau te donc azangi lo kocha na mutu te mais aye Bijou la reine aye matanga
soki ya maboko aza star donc na matanga ntongo tovandaka interpellaka biso totalaka nano bongo yo kutu moto eno kaka lobi YouTube, merci YouTube. Oyaka okende ozonga, merci YouTube. Je vois quand YouTube aninga na baby passe ba CD. Yo ko kapasa ya CD. Ah Yasmine ça quoi merci. Tu bien loba to lala awa. Merci beaucoup moi mon point d'intervention na yo nazongeli kogan. To mona ki ba obsèque ya Diana de lobi de to chikoloba awa na yo kibino o alobi le ka kibino oloba le ka kina kala posa ki mutakina. Kasi ba imboka ba beta ki moi libaku na likamoko ya mokie o ezaki bakbazaki na mécontentement total. Corps ya Diana ezalaki exposé na morgue 50aire ezokita nango ba éloge nyonso otoka kopesa ki kasi lokola mimeo sano esalama ke ba artiste nyonso balekana na bango na victoire batia kombo na bango kaka ndenge ezalaka ya Diana Makila esalami te yo lokolo za représentant ya bato basaka théâtre maki bokumbo kangwa longwa le ya pe biso toyemaka mwala te yoza mieux placé ya kolobela biso eloko nini esalamaki ke corps ya Diana Makila ekoma na place des artistes te. Bon, d'abord nga nasala na matanga te parce que vitaki na ngaka mais quand même ba réunion bande ko sala soki siko na victoire omona kombo Diana ezalana problème ezalaki nini retard ya bato basalaka baplaque wana bakokende matanga kuna te soki na plaque ana eza nango te tokende wana po batali kombo bafungoli babeti maboko honneur artiste akufi na nini na ntango elekaki kuna na cinquantenaire na kuna na plaque esilaki te na nzela ngo nde ekomi bamuteka ya mikolo oyo bamonaki toakolesa aire pamba wana sans kotia plaque wana eza deleko insile mpona Diana alors ebembe kee nango bawana tiango ata na nsima lobi nango batiaki nini plaque akomba Diana eyali na se ya komba vie na biso mundori soki olobi komba vie roger bika okona komba Diana Makila eza wana Diana ata star monene Diana ajoue na tano oyo bayebi ajoue na seda casting Diana a vu bakora pour la production ou après des bébés a du comme mo boye avec une ba comme na film o komeli ye to Diana ba star oyo fallait pas le maka bongo yonga na bagelo moko to sa fier lelo na ti pot na ti bando na ti puta na ti jib na ti Nicolas na l'artiste pour ba ben artiste na ti lo lito pour ça bongo est-ce que jour au kufa ba on top na place des artistes ni ba tsa ba artiste ni tout parce que au kufa artiste ti ba top place on a dit comprendre so biso tobundaka nde na bavi na biso totika kombo na batv ba youtube totika nde kombo lelo mwana nga koleka mpe pesa atali anokonokopapokantipa azaka bina artiste tomobanga monga ntepela kobanga taka matanga na yaki te confiance ya arreso tomobamaki boye aza te akomne makosaba émission atotana ya raison abanga nde makambo ofa koma lesbienne akepapa mbuye tomoba bango baso bakomaki so akoda kufa tomoke tolingana tozala babolingo bavantire te sincérité na mitema maboke yango ekomi sans sincérité mutu na ngai donc bakusuna mokade napesa mokolo te baya mikolo bazalaka bongo basalaka bongo yango normal wana mpena azalaka parce que nga mpe na matanga batuna ye ngai epa concert moko abinanga magi conseil opesa baartiste na baki naza concert opesa bango te baza mikolo oyo baosala bayebi merci beaucoup ezalaki bongo fondation Rolex Mangala nde toyaki na libaku kaka ya kopesa bino banews topesi bino banews oyo en tout cas botenir regard te boyoki nde bandeko balobi baa na conseil ya kopesa te baa mikolo bayeba nini na kosala sino bosabone ebele na chaîne na biso fondation Rolex Mangala oyo epesaka bino banews bosabone vraiment ebele